Io uso anche per il tempo, più tempo uso il tempo. Quanto è il numero di partite che da tempo a meno che io per il mio stato a questo punto o in poca... Prima di togliere una canzone in bocca al Bumbashi, nella regione Shaba, la canzone Moko Moko, la carta di Bissu, a Monese, Monatinese, da tempo a meno che io per il mio stato a questo punto o in poca cosa con questo manabissu. Dica un Moko e Cittadina, io non andai. O kanisa ndenge nini ye tata nzambe andima kiete akita wana se azo nduku na mtu akala ndenge mtu akusalaka kwa kia yima na jisusu te ndenge ya azari nzambe na kuruba kambala na mbala kwa zwa kumuna ka mama ndumba kwa ya zana ngayi akamate iloko moko wa tipe mbeni na mnoko na ngayi kwa tebi luba moko pe ekwe na mabele ya lingete maluba maso ngana zali kupeta wa eni ngila nakati na arewi nitre arewi nitre wana mbae na kogo kukupa kati makabu matikali oyo mususa zali kukoma manso na zali kulubaka makumi na wana kati na mukanda omoni ba fotografu batundi kwate batu akabilini na ngai batikalana yango oyo sineasi ule cameraman ye azali kuzwaka bamovumo nyonso to nazali kusalila azwa yango nanisokonga na kofi bakutala bisusu babilini wana ezali kumunji ezala kusala makambo manso kati nazali te nati nakendaka mikola bomona kina sidima makambo ale kati na 1960 awa tangu toyaka kuzambikwa papa bomoni yango na 1980 na sanza ya oktoba matina nini bomoni ni yango kamba te ezali kaka likambolete eleki kati mokolo mosusu bana na biti yakonobayo te kamba yakuzanzika papa sala makambalekaki bato mosusu bakondima te kasi balati sinema bato bandimi ndenge tozali kotongaka biso na kisaka ya solo batatano bamama tozali na bobandeli tozalaka na biso bato te makambo ebele mazangi biso natala ndako ozali kotonga wa ntima moto akopesa bino bisalisa ezali te biso lokola bano baka na francais tozali na vage mer te tozali na moto oyo akopesa biso te kati biso moko tokobisalela makanisi bomoni misala nyonso biso tokosalaka na kisasa natina mini tozangisaka tozangi mama donk biso moko tokobisalela tozali kotonga bandako kitoko kitoko tozali kusala bilanga tozali kusala elevage basusu bansaba mameme bangombe iloko nyuma kutuwa nafasi yeko kusalisa biso ata mbele yangwana bisite kusala kamkinsamo lokola naluvi tozali na mutu kupesa kabisu te tokomona ata mosusu bato na mawa balobi bato oyo baya kusala mosala kitoko abati kopesa biso lisali mingi bakolobaka bato soko bazalaki na mbongo nde bako kosala mpenza mosala moko monene biso mbongo na biso bino ngai na kisasa lokola soko tolobi ale lelo tokobimisa mbongo boye abate koza na mosala ebien bandimi na biso bakokanisaka bisusu te balobi ete ya solo oyo nazali kolona ata ndele nakenda kurekolte resultat na likambo oyo banazali kosalaka yangwana awa na kati na mission salanga ndoto ye batebele kati nakokolowel hotel ngai nalingaka te ngai nalingaka meme ndako yango ezali mokendenge mini ngai nakolaka na kati na ndako wana me
petit parti pour eux, Batembe. Nous colonions le Douro, la Santé au Tosali, Tosala qui n'a pas là. Donc, il y a qui voit un cinquantenaire, il y a président. Mais tant que pour moi, je connais, il y a une qui est ici nda kuna bisi zara mupe kati na linga kime toka na kuna na nana kuna bisi moko yangwa na binu watata sore zono binu watata pastor de zono ee chika nyo kutuyo zani na kutambu na nafai na binu na linga kuna na nana waloteli te nga ina linga kuna na nakati na nana kuna bisi soko na kama ziwe toa wa chini na baza hii oka na kukuta na mamuka mukemu dunguma na bisi zani nako na bisi zani soko na chini na mbandaka ya soro na kumuna soli zo na koka kako lali za mapaya munele munele mazana bisu soko na chini wako kune na kisangani kwa izani na mandako zisoko soko mkukina na kuku lali za hii me awa bini mbote mbite banda leleo na hii awa boko mwona bapaya bakuyela na bimu na wawa na samba vrisi kumeka boko ya baba mundele boko nungwana australi boko ya baba mundele boko nungwana ameriki boko ya baba mundele boko nungwana france uve na belgique uve na hollande uve na angleterre bakuya ibele boko na kunali sabamu na lotele boko mlingate kama pe malini batala nanu mlenge biso sekre uskulitio na bisi zani mwe alo zaka na kulala na notele mbali mbite nga mwana boka nisate haa kika tikawa papa hiya wa alivazio kuluwe notele mwuzi wa konjemele mwuzi kuluwe notele mbao mwuzi wa nipena kisu te kati mbao mwana ngayi na kulubaka ya mwana na mala lukona buka mwususu kwa jina kini ngayi mwuzi wa mwuzi mwuzi wa nizaka mwuzi wa nizaka mwuzi wa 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 mwuzi kazi mchala na nubana na gaiyo soko na nubi kwenye mbizi za hii ya kumona na apresa hivi nini alo la chale ni mchala roza na leza doa mbao mna ngayi vino kita kibato kusala mtini sani kwa te sotunga sotunga kata kuhu zangu kakulia kusala ina kereso na isiko hiyo kwa kenewe kusala nubi na mozole kusali kuna na kriche epe na kulala kususu na kuna tuza kulala pe na boi mame nilo soko na yawa na si mbeto nana yawa na lagi kama te soko boto ndite ubea na iya nana yi susu te soko boto ndite toko iya na bisi susu na shaba te Tokotonga antuka viso be bana kisaka toko kena pamba te toko tia te viso na viso lawa toko mwini vito ye la bino ati vrema mwotala mwotili tanda kwa vena na mnokuno pamba te toni vito ya kusala inauguration na kati ni mikolomiko ya tonzani ya maseremonie dole ndana lingine kutili tanda kwa na nda kuna viso kuna na yemi telemi kutika toko tutuma Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo ya solo shaba na kamwi na kamwi ba rejo nyingi ndenge ba nifesi na hivyo marabu ni shaba ba nalilo moto kupelawa ya ndenge mususu kwa te isala musala batata bote la mabini na tengu mene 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 bala wina mabili kapa tu mokina kaya na razi suza wa bale na kuyaka kato kuyaka kato kumongi pa shika tika wato kusala mtinta ni natala na ndenge yunu mokusala katinta na bini sore jwa moko moko na lini natala ne yota tapasera ne kalimoso natala ndenge to kusala katinta ni sinche soye Kinshasa oye! Kinshasa oye!
Agenouye, tolani de tolanite, tolani malamwa, kofuma longo, alubili mingi, makambo ya botongi, ya ba paroisse la biso. Tolani de tolanite, kubapaya bakoyana tangwana, katanga tolubumbashi. Bisika ezalaka te ya kolansa bapaya elelo oyo sika tongo ezotongi te katanga oyo ele bato katanga baza te tozangela lubumbashi bandako ya bapaya te oyo bapapa ezali te ezali te ezali a mpona tamwana misaka trave nde ezalaka nanu te yango papa fumalongo papa jangenda kutima encourage Jacques